kokonga na te kokonga rumba te kokonga rumba te ezaka site moko image ya Congo coin et pas ya la patronne babi la patronne Yvonne Niandabu. Bonne fête na ba maman à Congo, bonne fête na ba maman à Poto, bonne fête na diaspora mobimba. Ba maman no sa diaspora, bonne fête na bino. Moi de la femme maison continuer na lobaki, moi de la femme oyo, lokola moi si azaka toujours accompagner na mobali to luka kaka, mibali ni bakola kisabiso ndenge piso pasipe tokoki ko tambola. Mais lelo nazana invité nanga o alemba biso te na coin du courrier, émission na mino bomesana déjà, émission à curiosité asa fidèle na image à Congo. Papa Charles Lelo to pesa mbote to ebana yelelo to kosolani Papa Charles Boni. Très très bien ma sœur maman Mokambi, santé ezali très très bien, surtout que biso esprit tout puissant motazo batela biso oyebi ke ba miso santé eza bien parce que bazoyiba mbongo mboka, ba miso spe santé eza bien parce que bazo linga ba corruption, alors biso santé eza bien pour elombe nzambe na biso azo batela biso malam. C'est pourquoi santé na biso eza bien don nzambe wana zwa lokumu pe bambote ebeli tokobosana te na bandeko bazolanda biso de près ou de loin nzambe na biso apambola bango abatela bango toza toujours vivant mosala ezo continue kino miso na biso eko vivre un Congo tout puissant. Voilà. Vraiment le tout puissant toza pena lelo toza na mois de la femme na ebité oyoka quand même que mois de la femme eza mois de mars. Est-ce que mois de mars ndenge ba maman ba telemaka Papa Charles Lou ozolo banini mois de mars yango ba beza mois ba maman. Vraiment beaucoup d'encouragement et félicitations d'abord na ba maman parce que eza mois oyo ngai personnellement na benga kango mois oyo le grand prophète Yesu ayaki. Oh oui, ngana benga kango mois au grand prophète elombe Yesu ayaki. Alors omoni ba maman tozalaka na bango beaucoup na respect. Parce que soki biso ba Papa Charles lelo tozali mokili bayebi biso ba grand prophète na ba roi nyonso ezali à cause ya ba mama 9 mois azana yo obimi boy ole amelisa yo ba miliki yo ya mokili yo etungisaka mabumu azo melisa yo mabele oyo nzambe ya pesa comme miliki ya solo ti mama ko batela yo comme lelo. Donc félicitations à ba mama et encore tokoloba na ba mama que bazala debout bazala ba femme de prière ba femme ya sanctification basuye bandako ya mabalate parce que bazali sacré pa ya nzambe tala ba mama ya Israël devant roi Égypte bazo courage ya koloba tango mobeko Égypte bimi ke bobo mabana na bino mibali ba mama wana baloba non, nous ne sommes pas ba mama ya Égypte poto bo mabana na biso. C'est par là Moïse abatela mape ayaki kobikisa bango. Donc félicitations à ba mama nyonso baza kotel makosala mosala makasi et surtout pe félicitations na yo parce que oza n'importe quelle mama te oza mama ya solo elombe comme na yo na tout puissant Papa Charles oyo azondi mako risquer via ba congolais bika oza n'importe qui te esprit tout puissant bomba yo et à confondre bango na yo. Donc coup de chapeau na ba mama. Voilà. Merci beaucoup na bisonyo sa ba mama kané Papa Charles Lelo lobby. Mais le na kati ya coin du courrier tonga to betali solomo kona Papa Charles pour oza mosala nzambe oza koni bat bayebi soko mubimi boye eza pona likambasika. Mais likambasika to ko so lelo eza karake bomo ya mutu na se ya mabele to yeba nanu bomo ya mutu na se ya mabele esimbami na nani. Est-ce que Papa Charles koyoka kaka no tema ngo ya pamba bomo ya mutu na se ya mabele ezo etike déjà? Oui ma sœur, la vie des hommes nakolo bango pe bongo ndenge kayo lobby la vie des hommes sur la terre eza point moko capital faut bato bayeba yango. La vie des hommes sur la terre bomo ya mutu awa na se na mabele ebongi bandeko bayeba bomo ya mutu na mabele eza ndenge nini koma ndenge nini po bato ba gérer yango ndenge nini parce que ndeko na ngai bandeko na biso oyo tobenga ka poso mondele ba comprenant qu'est-ce que la vie de l'homme sur la terre ba comprenant oyo nani ba comprenant tina ya basali na nzambe na bango tina ya nzambe na bango tina ya mabele na bango mais biso ti lelo tozo sakana na bomo ina biso okomona un Congolais il y a 100 ans mazo sakana na bomoi na ye okomona un Congolais ya komi général pasteur révérend azo sakana na bomoi ya moto na bomoi ya bato na se na mabele. Alors na koyebso ke ma sœur bomoi ya moto na se na mabele eza esika ya kosakana te na se ya mabele to yaki mission
nde nalobaka likambo moko ke soki okokisi te mission nzambe atinda yo na se ya mabele, voilà encore un grand péché, parce que bato bayebi kaka masumu ekobo ayibaki, mais encore un grand péché soki mosala nzambe atindaki yo na mabele okokisi yango te, encore un grand péché. Et soki mpe botransforme te mabele nzambe apesaki bino, encore un grand péché. C'est pourquoi bomoi na biso na se na mabele nzambe moto atindi biso na se na mabele. Nzambe wapi o nazobenga esprit créateur tout puissant oyo atonda na bosantu yenda atinda bato na bato na espace ya mabele na bango na ba seigneur ya mabele na bango. Donc nzambe atindi mutu d'abord na mabele ndenge toza moto, sima nzambe akaboli ba classe ya moto ya mabele na bango ndenge ni papa sale ba seigneur ya mabele ezali ba esprit fort, ba esprit responsable o bazotala ba coin ya mabele na 4 coins ya monde, bazotala mabele sur le plan spirituel et sur le plan physique. Ce qui est dans l'Apocalypse chapitre 4, otangi okoyoka bazolo bake il y a 4 êtres vivants. 4 êtres vivants oyo bantouré kiti ya bokonzi ya Nzambe. Or 4 êtres vivants tant que tozokota ba réunion ya molimo, bazo ko expliquer biso que 4 êtres vivants ezali ba seigneur de la terre, c'est-à-dire ba responsable oyo ba geraka 4 races et 4 continents. Parce que oui, parce que en réalité tozana 4 continents na 5 parties à monde normalement. Alors tozana continent et Afrique, et Océanie, et Europe, et Asie. Amérique ba créer ba bakisa ye. Alors Amérique azalo ko la continent moko oyo azalo ko la misapitala 1 2 3 4 5. Ezalo ko la est ouest nord sud na centre nzambe moko. Siko na bo mutu Amérique azalo ko la nzambe na kati, oui, nazolo bana bo mutu azalo ko la nzambe na kati, est ouest nord sud na kati, Afrique, Asie, Océanie, Europe. Siko Amérique azana kati, c'est pourquoi azali une force, c'est pourquoi azali nangonga oyo bozali ko benga ye grande puissance. Alors bato batalaka mabele, bato batala bandeko bala nanga kitoko la vie des hommes sur la terre. Alors bato batalaka mabele sur le plan spirituel babenga bango ba seigneur de la terre. Ce qui botangi Apocalypse ko kende ko yoka bazolo bake likambo wana problème wana e pasaki na miso ya seigneur de la terre, c'est-à-dire ndenge tozana ville ya Kinshasa ezali na seigneur un esprit ya bosantu oyo atalaka ville ya Kinshasa. Il y a aussi un esprit na côté diabolique oyo atalaka ville ya Kinshasa. Alors ceux qui boye na ville ya Kinshasa bozana ba konzi, bozana ba pasteur, ba konzi na bino ya politique na ba pasteur na ba na bino ya science, ba ke ko consulter seigneur ya oyo azali seigneur de la terre ya Kinshasa diabolique. Alors bokoti na molili nzamba pesi bino mo Congo bozali ko sibir. Mais ceux qui boke ko consulter les seigneurs ya Kinshasa oyo ya bosantu ne vina bino eso bongo. Alors makambo wana banani ba yebsaka bato ezali ba sauveur, ba envoyé de Dieu, ba explicateur lokola ba papa Charles Lo l'homme. Maman papa ça on doit changer déjà les côtés aux autres côtés cette position bien té. Mbal bosso to papa ça na ba 4 millions tout ko bimisa 4. Finalement tant aux autres que ce soit mamba busenia donc aux ongi la kimbango to sala ndenge. Non toko kabwanate na kala na lelo na lobby. To zongi la bokoko. Na lobby toko kabwanate na kala na lelo na lobby. Il faut pas to zongela totalement bokoko. Il faut to zalana bokoko to perfectionner bokoko. Oui. Europe ba français pe bazana bokoko. Machine à écrire auto bana beta kaka ezali pe bokoko. Mais lelo to comme un ordinateur en vigueur. Ba kocha kwanga na makasa eza bokoko. Mais mabena biso bokoko na biso to lingite et évoluer. Banda bakoko na biso bachaki kwanga na likasa biso pe bato atango kwanga kana likasa, erreur grave. C'est-à-dire soki kwanga za tala omoni makala lelo makala bakomo chai na basacha côté alimentation makala lelo bakomi kozwa bazui maki ya soso bakomi si na sachet ya poussière à côté alimentation bato bazokende lelo evida ebi evida ba mama batambwisaka oyo ba mama batambwisa la mama moko pe mwa nzinzi akoti lelo evida akomi na sachet akomi na alimentation
C'est-à-dire que tant que bande oiseaux bateau zonga na bokoko, même coutume, même badoto to pesa sur le plan ya coutume, faut évoluer. C'est-à-dire même ba chef de famille, faut ba comme ba révélation. Moko mona ke banda botika la na coutume, les casse pour ba kende ko bala mwasi. Non, faut to évoluer. Faut to mata dimension. C'est ça bokoko. Si ko tamba zolo ba bokoko elingo lo ba ke mangwanda. Tozongela mangwanda nde bazo benga bokoko. Parce que Kimbango lata ili puta. Tozongela li puta nde bazo benga bokoko. Non. C'est-à-dire que tant Yesu aye na Deutéronome 18, Moïse comme koko na Israël a prophétisé sur arrivé à Yesu. Tant Yesu aye azui makambo a Moïse a matisi a una dimension mosusu. C'est pourquoi sommes na lelo na technologie. Technologie azozo makambo ezalaki na se bobetaka makolo technologie na science azomatisa makambo distance ya 100 km to bandoki ni makolo kolema makolo vimbi pe okufi mutuka ye alongolio mwandambo ya parti avion aye alongolio omona bandeko na yo na France. Mais solo l'histoire batona nyonso kaka nde biso to linga koloba loba ezaki yoka mutasale loko na grand magicien sko makambo ndozo mema biso to ndenge. Merci beaucoup. Nazo sepela na mutuna wana ezaba mituna oyo penda besprit basimba kabomo ya bato. Ma sœur et bandelia nyonso ezali bosanto nzambe. Au commencement était la parole était avec Dieu, la parole était Dieu, la parole s'est faite chair, toute chose a été créée par elle. Au commencement ezali nzambe qui a créé toute chose. Preuve, maître ya liboso oyo asali maswa ezali Noé. Et Noé biso nyoto yebeli mosali ya nani ya nzambe. Alors bato nyonso balandi ko sala maswa baza bato na kisi. Point d'interrogation. C'est-à-dire quoi? Dieu a tout créé. Révèle donc kokela eloko ko inventer eloko ezala kisi te ezala ka révélation. Ko inventer micro eza révélation. Savant abota makabongo na mayele. Génie abota makabongo na mayele on nzamba pesi. Alors parce que un esprit qu'on appelait un ange, Lucifer, déchu aujourd'hui, oya kaboni na nzambe. Bible lobi nzambe atika ye na pouvoir nzambe pesaki. Oya désobéir na mongongo ya nzambe. Akenda alors mutu aye na mokili, aza déjà na lokolo ya kobeta ballon, mokili corrompre ye, ke bakisa lisusu boye nde mutu a dévié. Mais talent déjà, babota maganango wana bon nzambe. C'est pourquoi aujourd'hui nous avons des hommes de Dieu. Nzambe abenga ye mosali na nzambe pona bozu ya mokili akoti kisi akoti na barose akoti na baboyi akoti na ba chambre spirituelle mosusu oyo eza kopesa le sous esprit saint lokumote mais talamba bota maganango koloba babota maganango bokonzi euta ke pa ya nzambe ndembo mutu ya mutu pona koluka soki makambo nini ake kosimba tango akosimba makambo ebebi yango la vie des hommes sur la terre ebebi à partir ya bato batiki droit chemin les vrais chemins batiki créature ba consulter batiki créateur ba consulter ba créature c'est-à-dire ba créature oyo nazolobela ezali mutu oyo akomi kozwa lokumu ya nzambe parce que kuna autant ozokende c'est à la minute et ça te que quand on est en retraite c'est là nous boyer. Merci. Kuna tango ozokende à la minute mais à la minute wana bongama pe na kosilisa ya yo bana à la minute. Nyonso te. Oui, nyonso. Non. Mbongo nyonso ya ba maison ya Satan. Il faut sacrifier. C'est ça différence na biso. Succès ya monde ya ténèbres eza na sacrifice ya makila. Moto akosa yote. Moto akosa yote tango ba musicien bazolo ba biso nyonso na ba chrétien na ba malor mbongo musique moko te. Musique ya Yesu ya solo ba sacrifier ya makila ba tote. Prière retraite. Mais autre musique au lingo lingate ataba démentir eza bongo il faut bibem il faut ba condition bimane bembe pour avoir succès il faut ba condition lala wa 3 jours il faut ba condition salaboy eza na ba sacrifice ezo lekanisika wana alors ba maison nyonso ezo créer lelo mituka c'est-à-dire bato yo bakoko na bango bazwa ki révélation ya ko créer motuka ya ko créer avion bazwa ki révélation eza talent ya ko botama alors na bango na mokili baye kokota na profondeur ya koluka créature bake koza ba puissance nde okomono ko fanda boy na société otali lobi mais tota awati to sala musala to mona gate a sacrifier bat siko bat baza accident nyonso esali makana Toyota ndamo makila fo ekende kuna soki Toyota akota na monde ya créature accident nyonso esali makana Mercedes
est-ce que vous comprenez niveau oyo osomba no motuko kenda mais accident nyonso kosalema wana parce que babima na révélation parce que babima na droit ya vrai Dieu ndama makilano fo ekende kuna accident nyonso kosalema na avion c'est spirituel ndambo fo ekende kuna mais soki esala na société mais soki na bango elandanga na ndenge nini oui soki oke kosala na kati ya société wana na bo moto boyo komona te mais awa na monte esika ba sacrifier bato nyonso bazoya mosala mais ezali makama molimo moye boye bango ezate alors via bato na se na mabele nzambe moto acha bozwi nyonso nzambe acha na mabele eza pona moto nyonso abotami na eteni ya mabele wana na bétranger oyo baza spirituellement bato ya mabele wana tokoyeba ndenge nini botami avandi alobi te nde naza na se moi boye na se ya mabele nzela na ngai eza oyo koyeba ngo ndenge nini koyeba nzela na yo likambo yo kosala soki yo moko miyebi te wana okomona baguide parce que tango Moïse a prophétisé sur l'arrivée ya Yesu Esaïe a prophétisé na tango Yesu azobotama écriture epesaki déjà signale que étoile moko akobima akozala différente na étoile mosusu nde kozala étoile ya mbotama ya sauveur tango étoile abotami Israël dans les noirs ba pharisiens ba kotisa bango na distraction otozo vivre lelo na ba pasteur na ba prière bangembo ma sœur na ba prière tozo ba prière ya écuménisme ou ya formule ya bangembo na ba caméléon ou quoi aboutir na rien roulé par ba homme politique ba pharisiens pe na kokuta na mosolo ba mema Israël la kata distraction ezali ba mage ba explicateur lokola biso ba wuti musika ba yeme tozo luka sika mokonza botami même Hérode azoyebate et mokonza botami wapi et azo agitation ndenge ba konza ya Afrique balingala te ba moso ba remplacer bango c'est comme mon moment mandat na yes il faut créer ba rubrique il faut créer il faut baluka bato bazaya bango bacha bango na bisika élection salemaka pour que ba manœuvre kota tozana mbongo te il faut ba bakisa boy il faut ba bakisa boy bokonja kalawana ya Hérode oyo mondela zana ngo lelo te Hollande ko kende calmement Obama ko kende calmement et comme en Afrique mais non na wapi mais pourquoi pas il faut accepter respect à loi et ça bon Zambé parce que dit Dieu dans Deutéronome 28 si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu voici toutes les bénédictions qui seront avec toi si tu désobéis voici les malédictions respect le fils que yamaloba na yo moko mutu et ça bon Zambé respect ya liloba na nzambo tozote ya biso moko ba pasteur ko salela et ça bon Zambé Jésus a donné sa vie pour nous mais tala le ba pasteur baza kondima corruption yango na lobi ke mbula police ak bible voilà la police n'est bible était papa Charles là que yonde ozaki na clique wana te peut-être ezaka ndenge ya koluka nde bato babenga balobi bato musu bazoluka mwa place bato no wana bazoluka mwa place joka babenge mamba 50,000 au CD ya tango zuzane ezalani maele. Merci beaucoup ma sœur maman Mokambi Nzambe ya pambola yo pe ya pambola bato wana tozoloba boy na tango bonzambe ya Moïse bebi na kati ya ba pharisien Yesu aye et kaka na tango ya Moïse il y a des prophètes na ba prophètes na tango ya Moïse comme ba Miché mais baboya corruption pour na kobikisa bato ba il faut bato batia na moto na bango ke ata mosoto ekoti ba santo ata mibale bazanga kate il faut bato ba yeba yango mais pona nini bato bazolo baboye baza na torte mama parce que bata politique ba ya awa ba condamner bata pouvoir mais tant ba récupérer bango ba se retrouver bato na bango ba se retrouver te baza na raison ya koloba bongo pona nini parce que ba pasteur ba ya awa lelo ba moni bango balati ba chapeau na ngambo wana bandimi corruption et baza na raison mais batiaka na motu na bango ke ba pona mi ya Nzambe ope baboya ka bazanga ate batiaka na motu mais baboya ate mais bazanga liloba te na makambo je connais un pasteur na kati ba pasteur na biso ya minene ope asibir ba passe parce que aboya makambo mosusu na lisanga ba pasteur ba trahir parce que aboya Miché aboya ma sœur Yesu aya ba pharisien pourquoi ba bomi Yesu parce que aboyi ko tamula na même couleur na ba pharisien vous comprenez pourquoi ba boya kimbangu parce que aboyi ko tamula na même comportement na ba protestant qu'il était parce que aboyi ko tamula na même comportement na l'église ya religion nde on l'a attaqué alors boye ba ko attaquer pe biso
bakofinga pe biso ba démarche na bango ezali bakanga pe biso ba démarche na bango ezali baboma pe biso ba démarche na bango ezali pe ba s'organiser comment ba corrompre biso mais tolobi ke biso te nzambo atindi biso akobundela biso akobatela biso pour que toyokisa ye sonité tokota na un Congo tout puissant voilà. Quand on a un Congo tout puissant, tout qui ne sont déjà malé la souka mais comme tout ça, l'ango eza bomo ya mutu na si ya mabele. Ndé na hotel koloba mutu siko ba directive nini mutu akoko yebele la. Soka consulter parce que soto lobi lelo avec ça c'est ça l'ango normal. OK nanzela betal sa chance, beta carte mutu ba dans 2 ans la rosala boy, dans 3 ans la rosala boy. Je pense le ko liboso na koloba parce que les hommes au salon nzamba pesibiso. Omoni mutu abika kana musala nzamba pesi musala nzamba pesi biso yangoyo eloko liboso ma sœur il faut mutu na lobaka boy si tu n'es pas un homme spirituel il faut t'attacher à un bon homme spirituel eloko liboso peuple muntu faut asala soki aza mutu molimo te koluka un bon guide spirituel okangama na ye. Oye bagide on neni l'église on se dolongo tozo longa tongo poko ozalaka olongo za to oye bagide on neni mama bayeba kaka omoni mokili ya nzambe na yebisa yele komoko mwasi ya Pilate ayeba ndenge nini ke Yesu aza innocent akepekisa mobali na ye akota makambo ya Yesu te na pongi nzambe utilisaka ba voix nyonso pour confirmer mutu ketala mosali aza mosali ya solo mosali oyo ya expiré. C'est Nzambe, oui. Mais nazo epsa yote. Mosala solo na mosala expiré. Tala. Ba pasteur va organiser, ba pasteur va organiser, oui. Kasi via moto expiraka. Kasi bo konje expiraka. Dès que George Bush a comment qui expiré, Obama a cotit. Dès que Mobutu a comment qui expiré, Mosé a cotit. Siko biso attaque bato baze expiré, dozaka na bango. Wumela ata bato baze expiré ata bonzambe ze expiré fanatisme ya bandim bakangami na bato wana bonzambe tambolaka bon makamnyo sa nzambe tambolaka na temps ndenge lelo technologie la nature ne vous enseigne tel pas makambo nzambe tambolaka na ngonga n'espace ya temps soki ngonga ya moto wana esili ataza grand prophète bozo kumisa soki ebeti nge esili nzambe atelemisi bato mosusu ya komi conseiller ya bato. C'est pourquoi échec ya Afrique ata mutu akomi na suka bakonzi Afrique nyonso ata bokone komi na suka azo persévérer tia ke ndiko na érosion ce n'est pas bien. Alors lelo nazo assurer que via bat na mabele et baby oyebi nani a rendre bakonzi Afrique ba dictateur kasi za ba pasteur azolo bake mosala ki pasteur ici la kate. Est-ce que c'est vrai? Et bon yeso solo mikoloboni banani ba komisi ba président ya Afrique ba dictateur kasi tozo kana Congo mama banani ba komisi ba konzi ya politique ba dictateur kasi ezali ba pasteur aucun na protestant ba konza protestant ba lingo longwa te. Oui mais est-ce que nzambe asala ndako ne bongo ba ligi ko longwa te siko tangu muta bongo ligi ko longwa te conseil na kopesa ba konza politique ke ba long ba vanda wana po yazwa kambongo oye na réveil bokonza protester sali bambula boni na représentant légal moko bambula boni mais est-ce que protestant de bandeleza la ka bongo bayoka na bongo aucune église à Saint-Esprit ndenge moko oye na église de réveil ndenge moko aucune église siko complot comme kaka pasteur na pasteur zo bonga madeka zo koma mokolo acha mwana na ye alors bata politique ba sala nini deke ba bonga mape to luka mwana to sala bo yango moni bokonza politique komi député azali suppliant mwasi na ye député azali suppliant mwana na ye pona nini ba copier yango na église parce que église ezali modèle ya liboso oyo akomema bato lolenge bato bazala. Alors aucun réveil représentant légal banda zo bokonzi ali moto mosusu azwate aucune église de Saint-Esprit banda zo expérience so alongo ba otiana po yenda za na expérience wana bato bazo former ba dictateur sur le plan politique et ça ba konza molimo nde vina bino sur la terre baby de vina bino baby ya bisote biso bata molimo toliaka biloko molimo nde tozali ko respirer tozali ko vivre. Alors sur la terre nde bato ba baby seli bino vina bino o nzambe apesa bino tala bolingwa nzambe apesa Congo nyonso mais est-ce que bénéficie kata na mayo nzambe apesa yo maye ya te na fin du mois régime des ko nyonga yo ko futa olingita ya kati ba bêtise ya ndenge wana courant ya te bato SNL bako ya ata courir to ko futa ndenge ba ye na facture est-ce que ezalaka bongo
bakalkulaka mai na compteur mikolo mai yete compteur a signalé bo diviser montant wana par rapport ya mikolo yo ozwi bazwi bon mais non bato bayebaka ke soki esika ta régie des eaux koya na pince na ye bokosala ni bokobanga zo autant zo boy mboka etambolaka bongo te donc nzambe apesi bino vie oyokaka Congo diamant Congo manganèse Congo eza na zinc Congo eza na or mama oyoka yango na sango est-ce que oviva kango est-ce que osimba kango 3 personnes kaka basimba nzambe asali ke vie ya ba congolais ezala kitoko na calcul ya nzambe mais bato bozwi na molimo na politique nde babomi bino ba leader bozwi na musique na wap nde ba détruire bino deke ya matia ke azwi na yako yaka flataka ka bino bokonje uta na nzambe matia ba pasteur bokonje uta na nzambe banyokola bino bokonje uta ekasi na lobby boy soki bokonje uta na nzambe bon comportement eko uta bon comportement soki uti na nzambe ndoko pesa bato nzambe apesi yote Jésus a uti na nzambe il donne sa vie pour ses brebis ba brebis ne bazala bien Kimbangu auti na nzambe abundeli bato bazo indépendance Martin Luther King auti na nzambe abundi na égalité ya race noire Papa Charles auti na nzambe azobunda pour un Congo tout puissant alors comment auti na nzambe ozi corruption bandimino bakufi nzala bandimaka ndo polambula awo ba pasteur bazongi na ba jeep bandimi bazongi makolo bazonga boke luka makala tie na mbabola abanda kovanda wana po azwa mwa moto mais pasteur azwi ya ye na poche ake alebi ameliti milik na moni bandi mutsuza ngembangis santé kauka mena sambule bon non ma sœur wana kimbango te en tout cas papa Jean Lelo tozo koma déjà na suka ndé na lobaki pona lelo di solo ngo eza vraiment molai to bande ko loba poto na ko sukisa na na émission OK to ko yeba ndenge nini que totambola boye to kende bonzela na ngeza boye tango yo biba ko consulter ba ko consulter nde papa Charles ozoluka ba marché to ndengeni je pense na ngonga oyo point ya motu ya liboso pona bomo ya bato ezali avoir d'abord des bons guides spirituels na trône ya mboka des bons guides spirituels o bazali na vérité ya ko orienter mboka na lobiko. D'abord, 1. 2. D'avoir des bons responsables, bah, leaders politiques, autorité politique, il y a bien, il y a solo. Parce que, attends, moto, il y a ça dans mon salate. Ce que vous avez besoin bien, bah, vendre ici organisation. Bah, il y a besoin de mboka, ils apprennent à bien nyons. Attends, ça dans mon salate, aux jambons. Na France, aux dans mon salate, bah, faut abattre chaque fin du mois. Mais France, à l'équipe, ils sont en bon côté, ma sœur. À l'équipe, ils sont en maïl, était. Français, assis, à yeba, ke mboka nangai. Mokonzi ya France asi ayeba ke bato yo baza lokola ngai ndenge na zoli ya bango pe ifo basala nini balia police française ayebi yango alors soki to bundi ndenge tozali na kobunda d'avoir des bons guides ba responsables spirituels ba changer comportement ba yebi ke nzambe atinda bango pona milimo ya moto nyonso ebika alors ba tele camions na rai ba prêcher vérité lokola ba Michel lokola ba Pierre vérité wana esimbi bato yo baza na gérance ya mboka moto na mutafanya lobité na salpe mabe ya ona lobeke au lieu de dialogue bake na repentance nationale moto na mutalela masumu na ye tant mutakolela masumu bakozong sa biloko ya mboka akile droit moto nyosa ko se retrouver donc soki bato mibale oy babongisi makam peuple akozala bien orienté kasi bato molimo au lieu ya kokotaka ba réunion ya dialogue tokota pe ba réunion ya totala na ndenge to ndenge ba pasteur botala na ndenge to yibi to sali corruption to zibasi ya bato totala makamone leki mabe to zongele évangile ya solo ko yibate pasteur sozi kabola pe na ba serviteur mososo église tambola bien alors tozala bomoko to yebisa ba konzi ba gera ka mboka boyete soki ba pasteur baza moto moko ba yebisi ba konzi ba gera ka mboka boyete bozo gérer mabe basa batu bakokota pe réunion te boyete mais ba catholique koloba non protestant lobby oui réveil à lobby oui kuna lobby non kasi bakosakana na bino nde ba se retrouver te alors fin de toute chose les choses seront catastrophiques ba yeba que façon tozoken pona ko aboutir na résultat moko catastrophique ndenge tozana koken je vous dis au nom de l'Esprit tout puissant ndenge tozana kokenda pona ko aboutir na un résultat catastrophique et oya kozana ko espoir que parce que nazana manduki na kosala boy Dieu est au-dessus ya ba armée et loko nazo sa bandeko et façon ba pasteur bazo mener biso et ça ba façon ezalaka ke lobby
peuple a beaucoup d'église. Je vous dis la vérité. Façon ba pasteur ba même biso na vérité. Ba même église na vérité. Ba même mboka na vérité. Mondele oyo zo mona pesa ka bato mo Congo. Li ito banga nzambe oya lobi na mukanda ya Genèse 1:26, faisons l'homme à notre image. Nazozoka liloba wana, faisons l'homme à notre image. Nzambe lobi to sala mutu ndenge nzambe azali. Don ndenge nzambe alingaka azala biso pe tozala bongo. Alors to komi na mabele bato babalukeli biso. Nde souci na biso ezali ya mutu akufa te. Mutu pe akima te. Mais mutu na mutu avande sika azali a réfléchir que nazo sala mabe. Comment nazo linga mwana na nga tambola na mituka na basoda. Bien protégé. Mais peuple nzamba pesa mabelo peut-être écoute na yeko kota ye. Mais yé à souffrir. Alors c'est ça notre problème. Dialogue national, oui. Mais repentance nationale, yango simba dialogue national. Obande ko bazoluka, voilà ba pasteur mutu nyonso azali à cause ya peuple. Ce qui peuple a koufi policier mosala esili. Ce peuple a koufi président mosala esili. Ce peuple a koufi pasteur mosala pe saleni esili. Nous sommes là pour na ba citoyen. Alors ceux qui sont nuire ba citoyen, alors boye ba keto so mi nuire biso moko. Voilà. Merci beaucoup papa Sala Ndengo répondait avec toujours l'invitation na biso. Nazanga moko te nazala ndeko nga doli mwa kalamen lelo makasika na image to comme na biso na suka to beti lisolo ya oyo bomo ya muto na se ya mabeli. Quand même ndenge to bandaki na ndeko zo koma na suka bandeko ba ko retenir en nini. Bandeko ba yeba ke na mabele nzambe muto atinda biso. Et muto na muto rendre compte. Nzambe ko juger muto nyonso. Alors na kolobaka que muto na muto atala muto azala liboso na ye na même fonction oyo ye azana ngolelo. C'est-à-dire pasteur atala ba pasteur bazala ikala o bando kosa mobutu ba pasteur bando kosa mobutu kala et suka kindenge nini policier atala ba policier akala militaire atala ba militaire yakala ba président batala ba président yakala ba généraux na ba ministre batala ba généraux na ba ministre oyo yakala et batala katangwa fidèle à côté kadogo abeta na ba mouvancier mabe abeta bango eloko abetela bango ezanini. Alors yango nazolo ba ke bo opposant nyonso baza lelo ezali bo opposant ba s'opposa ki lobi ke Mobutu a géré ki bien te nde lelo est-ce que ba corriger Mobutu, point d'interrogation. Alors nzambe mutacha biso na mabele alingi via moto ezala bien. Alors mutu na moto a examiner ye moko afin que tokende bisiko ba kolinga so ipe ba boyi monsieur pe alobaki baboyaki so pe baboyi nowe pe alobaki baboyaki so ki baboyi l'autre pe alobaki baboyaki koya ezala mokano ya nani ya nzambe. Donc nzambe apambola bino apambola bandeko bazolanda biso apambola pe ba oyo batoyo bazana molimo wa satana bazofinga biso pe a des fois nzambe pe yeba na opambola bango pe ba oyo tsangwa ko vanda yoki abengi kuna na renseignement esi bozolanda pasteur wan asala boy nzambe apambola pe moto modèle wan dès kazo benga na buto pa lota ndoto ba ange ba visiter batu na yo lingi osala nini. Donc voilà 00243 89 83 77 536 ezali numéro na biso ou bien bakoki ko po balanda ba message belé ya papa Charles obeti kaka ainsi dit l'esprit livre vidéo temps de vengeance okolanda ba mateya ebele ya papa Charles Mamokambi nzambe vraiment pambola yo koleka. Merci beaucoup. La PCO, merci Belén Ngozaki invité na biso lelo au kopesi biso vraiment tanayo na pesi merci na Doli ndeko nanga ya lelo te wazaki sima caméra pour la lelo merci na maman nanga azana Londres maman fanda na yo merci na ba conseil merci na Grande Zoko merci na Céline Diwa merci na ya Marie Jeanne Mombong na Londres na papa Flori merci na ba abonné nyonso image ya Congo tokutani mbala sima botika malamu. Kokonga te, kokonga te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Point. Et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu.